lingalo d'information bazopesa na lingala en tout cas Santi Lubamba en tout yende présentateur nango en tout tokolanda tokotala yango bongo makambo en tout cas Santi Lubamba en tout Mbote Kinshasa, Mbote Brazzaville, partout dans le monde, ici quand nous sommes Bino, nebete boze belé na ba poste télévisé pona kolanda journal bino ngaka makasi Congo Makambo, journal Yabana Mboka. Benanga Jansi Lubamba, le chemin de la communication présentateur du journal bino ngaka makasi. Ya mbote to banda édition na biso jamais na bossa na équipe technique ya magazine Congo Makambo ezola kabino ba information vrai longonia et puis merci mingi na musala kitoko. Tofongola basango na biso tokende kuna na commune ya Mongafula epai wop tokende kokuta ministre intérieur akitaki na mabele pona ko visiter bana ya commune ya Mongafula pe asangisaki ba chef coutumier nyonso bozo ba reportage ya GC Gaza. Quelle surprise tolala kaka boye tolomkana tongo tomona kaka ministre intérieur akwaya na mabele ya commune ya Mongafula epai wapi Bougroupes ya commune ya Mongafula benga ki magazine Congo Makambo e kozwa bilili oyo bilo moko botela na ndenge ministre intérieur asangisaki ba chef coutumier nyonso ya commune ya Mongafula pe population ya commune ya Mongafula ayokaki na matoi na epa monaki na misu na ye ndenge tokutaki kolakisa bilo mabulu oyo esalamaki awa pe banzela ebebaki kaka na commune ya Mongafula atikalaki simate alobaki jamais atika population na yebo il faut akwea na mabele ayeba lolenge nini bazali ko vivre po akoki koninga te yazala malamu baninga bazala mabe boye ndi ezalaka papa mwana mboka yo pe moninga otikali tel exemple kolanda ngoyo kozalaka kaka te soki balobi qui sont pour otomboli musapi qui sont contre otomboli musapi pardon na yo to sengi yo tala boye ndi ezalaka soki obongisi te kozalaka kaka pasi pe mawa soni wana ezala ya biso te ezala kaka ya bino biso magazine Congo Makambo tolobi pe tozoloba kaka bongo boyoka na suka na yango ye moko ndenge ya peselaki na micro ya magazine Congo Makambo na terrain tozala na contact na population na base pour toyeba ba réalité oyo bato na biso ba population baza kobika nango toyeba koposer ba acte moko mpona ko résoudre ba problème na bango ba difficulté baza na Mongafula nasolaki na bourgmestre nasolaki na mikanda tozali kotanga tomonaki ya quand même des problèmes oyo esengaki naya lisusu awa nameka kosola sur la population nayeba ba problème yango soki ezali ndenge nini epuis toyekola comment tokoki koya na ba solution pour que population ezala malamu parce que lotomo na biso ezali toposa na biso ezali population na biso avake librement na baoccupation na bango batambola na kimia tolobi na biso kaka po tomoni makambo ya boeza kitoko makasi biso magazine Congo Makambo jamais totikala sima toza partout wana kaka po na kozula kabino ba information vrai tolobi tokotambola Congo mobimba po ete topesa kabino ba information ya vrai totika na commune ya Mongafula tokende bongo na district ya Funa na commune ya Selembao érosion munene esalama kuna na quartier Kalunga ezali ko déranger population ya kuna kasi bozo ba reportage oyo Kinshasa République démocratique du Congo obalobaka kin bopeto kasi ekoma kin érosion botela bino moko awa tozali bongo na commune ya Selembao na quartier Kalunga érosion oyo bozali komona awa ebeti bane belé cela veut dire esali ba mvula ebele elia ba parcelle ya batu bandaku ekende et puis batu bakufa awa ya ndenge na ndenge ekomisa ba bailleur ba locataire biso moko botela kaka ndenge bozali komona bilili biso kaka nde toyebisa kabino tolobaka na biso mingi te bilili nde mutu elobaka atozali kaka na route bypass na arrêt armé population ya commune ya Selembao awa na quartier Kalunga bazali kosenga kaka na gouvernement congolais e bana kokunda na érosion oyo po Kinshasa eza partout 24 communes eza kaka Gombe te Bandel te kasi bango pe bazana droit ko vivre batambola kitoko bavanda kitoko biso magazine Congo Makambo konsaka kaka toseli bino yangoyo population ya quartier Kalunga jamais balekisa makambo ya boye boye kandenge ba pesala ki liboso ya micro awa esali na nebele ane wana pena na kangoto isa passe ba konji batali so awa isa passe biso to vivre te nzambe kaka muto sala bon nyuso ele tiawa kama le minene to bandaki kuna tisiko zo silata
les églises. Ils ont gafan. Ils allaient quartier Kalunga. Ils ont quartier Kalunga. Quartier Kalunga. Socialité. Pas bon, c'est la vision. Pour déjà, Banda Yukuna, toujours le quartier Koto. La Baba Kibonga. Avancé. Banda Yukuna dans l'école. Mais c'est le président Félix Antoine Tshisekedi makambo ya boyende kaka population congolaise ali kolela kaka na yo. Pense que tu habites tel la ba bourgmestre, ba député, ba ministre 0-0. Population ya commune Selemba kuna na quartier Kalunga balobi makambo oyo bazana ba na poste bourgmestre moko te député moko te kasi bango message na bango balobi e comme kaka c'est pas ina yo moko papa. Biso konsana biso kaka yango wana tolobi makambo ya boy. Tokoloba yango ti na ti tolobi pe tozoloba kaka ezalaki putuluma mata makala matikala epai wapi l'église la promesse de Dieu oyo ekamba makana moto na nzambe le prophète Timothée ntango kitata na nkolo balengelaki bongo mobange na ba prière ya kafu kafu tomonaki Satan azwaki fimbu na fimbu nde chicote na chicote tozo ba reportage oyo Sobele suka bilsanga tuna ngai nini ndeko papa ndeko mama elengo ozali kolanda église la promesse de Dieu na ngonga oyo tuna ngai nini balengelaki bongo mobange na service mokolo ya lobi dimanche kasi ezalaki nde ya koyinda bino moko botala ba prière ya kafu kafu ya boye ezala te Satan azwaki double chicote na ndenge ya kosakana te bayebisi Satana asuka kaka na 2020 kasoka meki susu kolanda bana nzambe na 2021 akozwa double chicote lisusu na ndenge moko ya kosakana te kasi église la promesse de Dieu oyo kama makana le prophète Timothée ntango kitata na nkolo botala bino moko ba prière o basalaki awa ezalaki dégâts putuluma mata makala matikala eboko kutu koto ya lo yembo makinu luketu ezalaki awa na ndenge moko grave yo mto zali komitungisa ma église la promesse de Dieu ezwami wapi zombi qui peut papier comment adresse oyo église la promesse de Dieu ezwami bongo na commune ya Selemba au quartier Kalunga armée avenue ki bonga ozamo bimba okomika kanare armo tunika avenue ki bonga bakolakisa yo henga ye bongo tango le prophète Timothée ntango kitata na nkolo amona ki caméra magazine Congo makambo jamais alekisa apesela te po bana nzambe bazwa 0 boka ndenge apeselaki topesi bana na nzambe merci ngai mosali na bino prophète papa ntango oyo azokamba communauté ya la promesse de Dieu oyo evandi commune Selemba quartier Kalunga avenue Kibonga numéro 67 tozalaki na milulu ya séminaire pendant 7 jours oyo tobandaki yango mardi toye clôturer le dimanche j'espère que suka biso tolobaka kaka toujours makambo ya solo toyebisi bino église la promesse de Dieu ezomi bongo na commune ya Selemba kuna na quartier Kalunga ndeko na ngai kima mbangu ngonga ya ngoyo 2021 pardon kotambola te ndenge otambolaki na 2020 diable asakana na ote ndenge asakanaki na 2020 biso magazine Congo makambo tolobi makambo ya boye jamais totikaka yango tokolandelaka yango pe tokolobelaka yango tina suka oboyi osali mokili na yo tolobi peto kolobaka lisusu artiste X abimiseli bino mobange na clip oyo titre na yango ezali c'est pas vrai na ebete ba moure bozala ebele wana pe boyoka loyembo kitoko Lazare sort l'unité de mesure écoutez Rayon X chante waka futumuka Ojek Funu DJ Mick l'impérator DJ Bella na Maisha Pakamujuri Fabrice Kikoromo Tadi Kibangu de Pergo Kikwakwa Lelo Lionel Wamo Saki oyebaki ndenge natalingaka ye lelo kutu yosali na yozosala te lelo yo moninga yo mpo nalingaka ye Ojek Funu na ngai Anau mokonzi Lexis Pro soki oyebaki ndenge nalingaka yo ndele kutu yosali na oyo ozosala te lelo yo moninga yuma onga nalingaka yo Ojek Funu nanga ama
Surtout au moment de film betaki bongo mo bangé na concert et pas iwap te mona ki artiste mi d'amour betaki na ki monte en espace chez Claudia tozwa ba reportage oyo mokolo ya lobi structure man de film elengelaki bongo mo bangé na concert kuna na commune ya Monga Fula na ki monte en espace chez Claudia oto mona ki artiste mi d'amour betaki mo bangé na concert wana kasi botela bino moko mwana mama ezalaki nde play ono sobozali komona boye bayaki na bango kaka concert o surtout man de film betisaki concert kasi concert yango ebandaki ngonga 14h ti 19h nde katanaki surtout man de film abetsaka ba concert na ye ya bututa abetsaka ba concert kaka ebandaka 12h 13h ti soir esili kasi botela bino moko lo yembo nde ezalaki awa pardon dire kaka na tango yango boyoka nano kutu ezalaki nde kita kasi botela nanu ambiance moko elekaki awa ya kosakana te epuis concert yango ezalaki kitoko makasi tolobi pe tokolobelaka kaka toujours makambo ya boye biso esi tomesana na biso kaka kolobaka makambo ya boye tolobi pe tozoloba kaka ndenge toyebisaka bino Kongo etonda makambo ebele biso magazine Kongo makambo tokisali bino constant moko tokitaki sur le terrain pa wap tokenda kokuta ba cimetière comment na yango ba wenze bozwa ba reportage ya GC Gaza Kongo makambo pardon biso soki tolobi tolobaka kaka kasi botala bino moko awa tozali bongo na République démocratique du Congo epai wapi magazine Kongo makambo eyaki nango ko découvrir ba cimetière commandé ba wenze kutu wenze ya Gambela ya Zando ya Selemba upe ya Matete ekosa na yango kasi botala mo bange na wenze oyo ezalaka awa koto oyo ba mininga bazali kolelande kola bango akufi kasi koto oyo feti botala bino moko ndeti bandeko oyo kutu koto azali na eko lia na ekwanga na dendo botala ndenge azali ko niema makwiti ya kosakana te pe mopanzi oyo kutu koto botala bino moko masanga moko ezali komela maawa ya bokoko babengaka yango nde ntsamba cela veut dire masanga ya mbila ngai pardon makambo ya boye ezali pasi mingi na mitema ya bana mboka kasi gouvernement congolais tozali kosenga kaka na bino boye bananu kobwaka miso mopanzi oyo po makambo ya boye ezali soni pe mawa pardon bongo ambiance moko ezali na cimetière kasi boyoka nanu bino moko ata kutu ba fête ya mariage ekosa kasi boyoka nanu lokito yango tala nga bosombela nga te ignorance ya nga ignorance pesa mbongo c'est bon kende biso magazine Kongo makambo tozolaka bino kaka ba information vrai kasi bondimela ngai mwana mama ezali ya solo kasi botela bino moko makambo ya boye ezali vraiment soni makasi ebongo tango population bamonaki caméra ya Kongo makambo boyoka ndenge bapeselaki na micro ya Kongo makambo ya boye ezali pasi pe mawa kasi biso magazine Kongo makambo tozali kosenga kaka na gouvernement congolais ebana kotala makambo ya boye po pardon soni ya boye toyebi te soki tokosuka wapi po baninga bazali na mawa baninga msusu bazali na bango koteka toyebi te etikali kaka muke ba fête ya ba mariage pe ba anniversaire koma kosala mande na ba cimetière kasi biso magazine Kongo makambo tolobi makambo ya boye tokolembaka te kolobelaka yango tokolobaka ti tolobi pe
tokolobelaka yango kaka toujours. To continuer journal na biso na sport oyo. Très bientôt sur Pan-Africaine Télévision, la série Bakle oyo nga na moni na vie na nga o nzamba salinga esande komona o lisusu. Qu'est-ce que tu veux dire par là? Kolo faut créer insécurité na mboka. Tu vas ko sala ba enlèvement. Tu ko utiliser mini catch. Qu'est-ce que tu veux dire par là? Mokonzi, vous avez dit qu'on pèse sa arme à n'importe qui. C'est les fanfares. un rendez-vous à ne pas manquer sur Pan-Africaine Télévision, la chaîne qui valorise. Magazine Congo Makambo zo présenter le bino Grand Diogo ya République démocratique du Congo mais azali a na ville province ya Kinshasa bozwana no ba reportage oyo. Miséricorde music. Bon ouais, on t'a sonné. Né à Kinshasa le 21 juin 2003, Mardossé Masséla est un jeune attaquant congolais évoluant au sein de la formation de la C-Forum. Elle est tout pour moi, elle est tout pour moi mon bébé. Elle est tout pour moi, elle est tout pour moi. Il mesure 1m86 et pèse 71 kg. Il est très fort du pied gauche et très collectif. Il possède une frappe extraordinaire, une bonne détente, un bon emplacement dans la surface, une bonne finition et une excellente vision de jeu. Il garde en lui une très forte détermination et une confiance en soi, une bonne concentration sur le terrain. Mais tout ce que je veux, c'est ton amour sincère et vrai. Lors de la saison 2016-2017, il débute avec la formation junior de la C-Forum. Plus tard, il va remonter en 2019 en Division 1 avec la même équipe. Bébé, je t'assure, l'avenir nous appartient. Fais-moi confiance. Et parmi ses objectifs, c'est intégrer un des plus grands clubs de la République démocratique du Congo au niveau supérieur, en vue de mieux s'épanouir et pourquoi pas attirer les gros calibres au niveau international. Mon cœur, je te promets. Mardossé Masséla, un talent à surveiller. Elle est tout pour moi, elle est tout pour moi, elle est tout. Congo etonda bato ya maele kasi magazine Congo Makambo ekitaki sur le terrain pe wap tokende ko découvrir ba jeune moko bapona na bango vie ya art kasi bozwana no ba reportage ya chinois ubiti. Kinshasa, capitale de la République démocratique du Congo. Kaka ndenge tolobaka toujours Congo etonda bato ya mayele Congo ebomba makambo ebele. Bilenge bozali komona awa botala biloko basalaka pardon tokoloba na biso ebele te. Tokotanga pe kombo te kasi yo moto ningaka musala te, oyi pe musala te, oyekolaka pe musala te, toyebi te soki ozelaka nini. Soki ozali kozela kaka tia kokoma ministre papa okokufa bongo okosala loko te botala bino moko ba jeune oyo ndenga kaka tolobaka toujours avec impact na idéologie botala ndenge bazali ko créer, cela veut dire ndenge moko grave te toye ko senga kaka na ministre culture et art talela biso na no likambo ya boye po batu ya boye pe to na bango posa lebi ba ko sala makambo ya malunga à la République démocratique du Congo toye ko senga kaka na gouvernement na biso yeba na ko soutenir batu ya boye po Congo développer to boy kaka to lulaka biloko ya ba voisin to kendaka ba Chine, Dubai, Amérique, Europe kasi botela pe batu ya kosunga bango yeyo biso magazine Congo makambo ya boye to tikaka yango te to lobelaka yango kaka tina suka e bango boyoka bango ndenge ba peselaki eza une partie ya art oto bengi na kombo ya céramique eza ba œuvre d'art oyo esalama kaka sur base ya nini ya argile nde tobengi na kombo ya céramique eza parmi ba principale nini manière ya kosalela yango tosala yango plus na terre après avoir kosala modélage boye après finition yango esuka na cuisson donc kotumba yango nde babengi yango na kombo ya céramique
kitoko makasi makambo ya boye vraiment en tout cas biso tolobaka na biso mingi te bino moko kaka ndenge oza komona na bilili makambo ya boye tolobi biso magazine ya Congo makambo tolobi pe tokolobelaka yango kaka. Merci ndenge bozalaki ebele na baposte téléviseur na bino mpona kolanda journal na bino boningaka Congo makambo benganga Jansi Lubamba le chemin de la communication présentateur ya journal na bino boningaka makasi kasi soki nazalaki kitoko makasi bebopesa merci na Van Kitamba ozalaki bongo na sima ya caméra elongo na DJ Mboshi sans oublier na lumière bongo tozalaki na yemo